Esengo makasi ya koyeba ke si bobongami ebele na bandako na bino pamba te tozali komata ensemble na avion ya communication ya poko alelo Pro Congo Magazine ba papa ba maman totombeli bino weekend malamu na mabota na bino tofungola ya poko alelo pona kotalisa bino ke mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali ko séjourner kuna na mboka Italie bipai wapi akoyeba bongo ko participer na sommet ya G20. Patricia Mananga apesi biso ba détail. Simakaka kolongwa Jérusalem kuna na Israël. Félix Antoine Tshisekedi, président ya République démocratique du Congo, elongona molongani na ye Denis Nyakeru bazali sikoyo ko séjourner na Rome wapi epai bayamamaki epai ya premier ministre italien Mario Draghi wapi mokonzi ya mboka akei ko participer na sommet économie mondiale bosimba ke milulu oyo ekosalema pendant 2 jours soit du 30 au 31 octobre na palais del Congrès na Rome awa ba dirigeant ya ba pays ebele le plus industrialisé mingi oyo ezali na Union européenne ba kosolola pona koluka lolenge nini ya ko relancer ba économie mondiale oyo ezalaki affecté na pandémie ya COVID-19 na boye président ya République démocratique du Congo Félix Antoine Tshisekedi ba invité ye lokola numéro 1 ya Union européenne pona ko représenter Afrique na sommet ya G20 sommet oyo ya Rome esengeli aboutir na ba solution concrète na tina ya kosunga ba mboka na voie ya développement na ko alléger ba dette publique na bango na ngambo na ye porte-voix ya Union africaine président Félix Antoine Tshisekedi a plaider pour na accès équitable ya vaccin na ba pays oyo ezali penza na retard makasi na ba mboka ya Afrique. Lundi 1er novembre, papa, maman, tinda bana na kelasi pour gouvernement na ban syndical ya ba enseignant et si bazui compromis ya ko suspendre bongo grève ya ba enseignant botinda bana na kelasi. Compromis ezwami entre EPST na syndicat ya ba enseignant donc bandimi kozongela kotangisa lundi 1er novembre 2021 bon syndical et suspendre grève oyo ba déclencher qui na territoire national ya République démocratique du Congo mobimba vendredi 29 octobre 2021 na réunion oyo esalemaki na mbwela loge kuna na province ya Congo central mingi na Kisantu ba enseignant ba examiner demande oyo gouvernement ya République démocratique du Congo asalaki bango pour na koluka ko lancer rentrée ya ba travaux ya commission paritaire gouvernement bon syndical ya EPST na boye ba enseignant batalisi pe souci na bango oyo ezali boye ya liboso obtention ya note circulaire oyo ezali kotalisa na pole champ d'application ya gratuité d'enseignement pe séance oyo eko impliqué pe ba syndical ya mibale définition ya prise en charge et pas ya l'état pe ba enseignant ya ba école primaire publique non payée paiement ya ba NI identifié à partir ya mois de novembre na rappel ya mois d'octobre 2021 ezalaki bongo 3e attente na bango réactivation ya ba école pe ba bureau gestionnaire victime ya désactivation wuta mois ya juillet 2021 wana ezalaki 4e attente pe ya suka to pe 5e attente identification ya traçabilité ya compte reliquat ya paye ya ba enseignant comme source extra-budgétaire oyo esengeli ezala versé na compte ya l'État. Na boye ba décidé ko suspendre grève ya ba enseignant en enseignement primaire, secondaire pe technique na territoire national ya République démocratique du Congo mobimba. Biso to kosenga kaka na bakonzi ya EPST mingi na ministre Tony Mwaba. Oui, ministre Tony Mwaba na ko répondre na batante na bango nyonso po oyo eza kaka suspension kasi ba lever grève te. Polobi toboyi to kalisusu bana bafanda na bandaku po déjà bazali na mama na retard ya kosakana te papa mama boyoki lundi 1er novembre botinda bana na bino kelasi ezongi. Le premier vice-président ya chambre basse ya parlement Jean-Marc Kabunda Silibongo kozongisa ba clé ya bandaku 150 maisons
oyo etongami en matériaux durables epai ya baagent mpe bacadre ya OCC. Voldingi Tuka azalaki wana mpo na compte ya Pro Congo Magazine. Soki volonté mpe détermination ezali tokoki mpe koparvenir na korealize makambo ya minene. Awa tozali na commune ya Nsele, précisément na cité ya CVC Kanda. Bipai wapi 150 maisons, yaba 5 chambres et tongami ya matériaux durables en faveur yaba cadre, peba agent ya office congolaise de contrôle, OCC na Mokuse, sous l'initiative ya président yaba syndicaliste, oyo afandisaki ba agent ba solo li peba yokani depuis 2012 que balongo la kabango mombongo muke na lifuti na bango pour que ba parvenir na ko matérialiser projet oyo ezali ko contribuer na amélioration ya social ya ba personnel, toujours na vision ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi oyo ezali bongo ya le peuple d'abord. Ndena yango samedi 30 octobre 2021 cérémonie ya remise esalemaki avec impact pays idéologie par le premier vice-président ya chambre basse ya parlement Jean-Marc Kabunda Kaboun oyo apesaki fongola ya bandaku na maboko ya ba propriétaire na yango oyo bayambaki yango na esengo nyonso pe boyebaka esalemaki na présence ya ministre ya urbanisme et habitat excellence Pius Mwabilumba ya pe ba personnalité ya ndenge na ndenge nde na esengo nyonso wana moko ya ba bénéficiaire alobaki boye clé ezali bauti ko remettre ngai lupango na ndako batonga naza agent ya OCC na bandaki na souscrivaki na site oyo OCC etaki na disposition ya batravailleur na ye oyo bandaki kokata biso mbongo depuis avril 2012 yango lelo toza na esengo babengaki biso lelo po biso bato oyo totokisaki nde tobanda nde tozwi baclé bapesi biso baclé comme bapropriétaire ozaka bino mobale maintenant ka 5 chambre nazwi donc nazokokata koloba te donc c'est une grâce ebongo ye moko mpe président ya basyndicaliste ya OCC abakisaki boye tosali makambo ebele na kati ya syndicat tosali banégociation ndenge na ndenge tomatisi basalaire tosali baconvention collective oyo koprotége intérêt ya batravailleur tomona ete eloko moko ezalaki ezali eloko nini ezalaki te komuda mpona kopesa batravailleur esika na kopemisa nzoto esika na kopemisa donc c'est pour cette raison là que nous avions fait des démarches pour que tout ça bakonzi ya village des années 180 hectares pour bapesaki biso oyo ezopermettre biso tokuka bandako. En tout cas baacte ya boye ezali a féliciter pe a encourager pamba te soki une grande partie ya population congolaise ba comprendre pe ba komi na niveau ya volonté ya boye yango ekosala ete mboka na biso e ba kokende liboso pota la bino moko ndenge ambiance ezalaki au rendez-vous. Population ya Njili Brasserie bazali ko vivre na COP ya Mabanga toujours na système ya Kalai Ngango Kalai technique témoin ya événement Borelio Luzolo. Ba reporter ya Pro Congo Mag bakitaki na Njili Brasserie pour na kosala constant ya activité commerciale na bango. Population ya Kotoyo bakembaka na ndenge ya lisekite baza na retard ya makambo ebele suite ya courant eau potable. Alors que bazali na bango kaka na ville province ya Kinshasa mais mode de vie na bango pareil na batu baza na village Tambwe kaka na 70 km ya Kikwiti. Awa soki olingi ozwa mbongo oza na posa osala ba besoin na yo komiswe sana motu te yaka malembe fanda na se ndima kosimba marto banda koteta lokola baninga nyonso ko mais ekenge na misapi po okozanga moye ya kocontinuer na quartier oyo ezala papa mama mwana mukie bango nyonso basalaka kaka COP ya Mabanga yango nde activité commerciale na bango pona kolakisaka batu nyonso oyo bayakamba liboso na quartier batia elemo ya Mabanga liboso ya mapango na bango pona koyebisa bino ke awa richesse na bango eza nde Mabanga ya pasi eza ke COP ya Mabanga ezalaka na mbongo makasi
makasi côté yo kasi depuis expatrié basala ba société ya ba carrière ya mabanga et bomela bango cop ba koma kaka koteka ba miette pour da kozwa kwanga ya pokwa soko moni makama banga oyo partout bato bazo beta ba mabanga oyo eza ba luka moyen ko vivre ba konzi batale la population bazo souffrir pour ceux qui batu tozalaka na kimia kolia makambo nyonso ke okomona te bato ba se sacrifier pour ko beta ba mabanga oyo population bazo souffrir partout mabanga eza makambo soni par manka misala yango nozo mona bato bazo beta ba mabanga oyo bango nde bakanisa population koto oyo eloko nini bakoko sala pour lisola mabanga oyo ezala lisute tozo sala kopa mabanga tozo kene kosomba ngo kuna tozo ya nango tozo beta kopi toza na ngoka esa kopa libanga ba autorité compétente bobwaka nanu lisu na njil brasserie na commune ya Monga Fula po modèle population baza ko vivre ça courant eau potable kutu bayibi lisolo na yango te soki bosali quelque chose et kosala eloko po bango pe baza kaka na capitale. Population ya Mokali kuna na commune ya Kimbanseke bazali konyokoma mingi na erosion oyo esalemi se meeting ya zalaki wana pona ba detail. Bala mukaki kaka boye na tongo lokola momesano bayoka boye kuna batu bacholi bakita pona kokende kotala botu nanga nini erosion monene ekaboli balabala na biteni mibale tozali na quartier Mokali na commune ya Kimbanseke kaka ndenge bokoki komona na bilili bandako ebeti ba pont pe ebukani boye ezali bilembo ya erosion monene o esalemeki awa simamvula makasi kobeta na ngambu oyo na koyoka population koloba erosion oyo bozali komona boye esala ba dégâts ya makasi babungisa biloko nyonso ya ndako pe batikala iyolela malgré kolela na bango nani akoyokela bango ata mawa akonji bayokela biso mawa basunga biso papa tanda kunde biso ekweya biso toza perte makasi papa baya basunga biso papa batamawa basunga biso bandako abato baolela biso libengo so bazo solution ni bazwela biso solution te en tout cas gouvernement penda ayo taila biso koto parce que bato bazolela mapangu ezobuka na makambo beleneti ayo ezaki deux parcelles et mona na ralisuti esikala kabo toza pena na sécurité makasi place sur mais esengi bango moko bato tozo voter bataila biso baza pena souci na biso koto eri to luka ya nini bawo bazana sima mokonza mboka lokwa ba ministre ba ya environnement ataila biso likambo libengi oyo basaki kaka biloko nyonso soto tiemwa aide bien basaki kaka na biloko ya salite oyo ya bafulu so babwakeli biso awa libengi kokunda malokwa ya ipeni libengi kokunda malokwa ya livulu kuna na sima tosengi kaka libengi oyo kuna bakonzi ya leta babosoto o bozali kolongola na cadre kaka ya kirage ya bakanivo soki bomemeli yango population ya Mokali ekoki kosunga bango pona kokunda erosion oyo avançons seulement polobi ekoleka lelo zo yango ya mbula oyo sala libulu oyo. Situation sociopolitique ya République démocratique du Congo. Yangonde ezaleki à la base ya masolo oyo betamaki entre Fridolin Ambongo cardinal ya Kinshasa pe mokonzi ya République du Congo Denis Sassou Nguesso elekana kindenge nini ba détail bolanda. Après avoir kobima na silence na ye na mikolo euti koleka koyeba ke archevêque ya Kinshasa le cardinal Fridolin Ambongo akendaki kokutana na président ya République du Congo Denis Sassou Nguesso mokolo ya vendredi 29 octobre 2021 wapi epai bayebaki bongo kobeta masolo ya ndenge na ndenge entre autres oyo etali situation sociopolitique awa na République démocratique du Congo nde na yango au terme ya masolo na bango liboso ya bapanzi sango Fridolin Ambongo atalisi ke bokutani oyo ezalaki pona kozwa pe avis ya Denis Sassou Nguesso concernant réalité sociopolitique ya RDC et surtout na likambo ya mutu oyo bango donc église catholique na église du Christ au Congo oyo bazali ko représenter 90% ya population baboyaki azala à la tête ya seni kasi malgré nyonso wana Denis Kadima andimamaki na Assemblée nationale chef de l'État a investir ye a prêté serment pe esi abandi mosala na bureau na ye mobimba aussi longtemps que église catholique na SCC batalisaki na Félix Tshisekedi que Denis Kadima azali un bon choix te pour na seni en tout cas situation oyo ezali quelque part ko inquiété pe kotika en suspense bakongomani nyonso pamba te
Fridolin Ambongo atalisi position claire ya église catholique ya kozala contre le choix ya Denis Kadima na mutu ya Seni na moment oyo Denis Kadima na bureau na ye esi babandaki mosala malgré que 3 postes ezali toujours polele kino na moi ya lelo dossier oyo tokotalela pe tokozimele. Kaka ndenge alakaki boyeba ke le chairman Moïse Katumbi Chapwe esi anyati mabele ya Kinshasa boyeba ke mokolo malelo akutanaki bongo na Mike Hammer o azali ambassadeur ya États-Unis accrédité na République démocratique du Congo. C'est meetingi pona ba détail. Azali déjà na Kinshasa, la capitale yena niwana Moïse Katumbi Chapwe, chairman autorité morale et ensemble pour la République. Kaka ndenge alakaki kokita na Kinshasa akiti pona masolo ya kati na ba force politique pe sociale. Masolo yango ekozala pona kotalisa avenir na ye na kati ya Union sacrée de la nation et pa iwapi asengeli kopesa position ya ensemble pour la République soki ekolonga tope ekotika la kaka na kati ya Union sacrée de la nation. Gardez votre souffle pambate bokozala fixé na mikolo ezali koya na boyende Mike Hammer azali bongo personnalité ya liboso oyo Moïse Katumbi Chapwe ayebi na kokuta na ye na séjour na ye na Kinshasa ya koyeba ezali ete masolo na ba force politique pe sociale ndenge kaka ezalaki prévu ekobanda bongo mokolo ya lundi soki makambo bongwani te. Conclusion na yango ekoyeba na bongo le 6 novembre. Bosengeli koyeba ete Moïse Katumbi Chapwe atelemelaki désignation ya bakambi ya Seni. Kasi na tango Moïse Katumbi akiti Kinshasa pona masolo ya kati nanga mosusu batalisi biso ete Christophe Lutundula, ministre des Affaires étrangères, Pe Moindo Nzangi, ministre enseignement supérieur et universitaire, bango bazali déjà kotinda solo ya kotenga mapamba te, bazali déjà na position ya kokela parti na bango na kombo ensemble pour la RDC. Oyo ezali bongo débauchage oyo monaka na époque ya régime ya Kabila, tope transhumance bango kaka nde bakoyeba, avançons seulement, polobi ekoleka lelo. Visa ya Dubai pe bourse d'études ezali bongo bonus oyo Cyber Atlantis abongiseli ba union so bakokende kobeta DV loterie epai na bango ba détail na commentaire oyo bolanda. Bokosama mingi pona makambu oyo etali DV loterie na ba Cyber ya simandaku kasi solution yango yo Nzambe leader mokonzi ya masolo ya DV loterie ezali nde Cyber Atlantis oyo esi azwi bâton de commandement na maboko pona komema bino na mboka ya Oncle Sam avec toute assurance. Awa plus de 700 gagnants bazali kobima chaque année pour professionnalisme ezali nde na niveau ya likolo na yango Kinshasa, Brazzaville, Angola, Luanda pe Istanbul na Turquie esika ya malamu pona kobeta DV loterie ezali nde awa na Cyber Atlantis. Potu nanga nini Cyber Atlantis ayeli bino ba service ya sika lokola passeport na $99 ya pamba, visa express Turquie na $750 seulement et bongo pona visa express Dubai ezali nde na $150 ya pamba okozala mobimba. Bokanisi esili pona balorea oyo bazali na posa ya kokende kotanga na mikili ya poto, Cyber Atlantis azali le mieux placé pona ko accompagner bino na ba démarche nyonso ya sur zwa adresse na Kinshasa tozali na commune ya Gombe sur boulevard du 30 juin na complexe Monanteba na avenue de la Libération ex 24 novembre en face ya Académie de Beaux-Arts pe na 7e rue Limité en face ya clinique Bondeko. Brazzaville tozali bongo na commune ya Potopoto na arrêt Metrobar référence Maduku na Angola zwa biso na Ozaenda en face ya église ya Komba e bongo po na Turquie Atlantis ezwami na numéro 44 34 096 Aksari Koza Kilanga Fati Istanbul Turquie. Tala koluka na yo kokende komona Joe Biden na mosika te po Cyber Atlantis nde moto kangi masolo na minute oyo bako sabino te. Après avoir kokutana na Mike Hammer, ambassadeur ya États-Unis awa na RDC, boyeba que Jean-Pierre Bemba Gombo oyazali président
ya MLC asili bongo kopé sa position na ye na o etali processus électoral. Patricia Mananga pona ba commentaire. La turbulence oyo ezali kolekana na monde politique mikolo oyo sur désignation ya Denika Dima lokola moto oyo akokamba ndako ya maponomi ancien vice-président pe sénateur Jean-Pierre Gombo abimi na silence pona kopesa position na ye après entérinement ya bureau ya sika ya Seni wapi exhorté bango ba privilégier intérêt national na ko travailler ensemble pour na ba élection libre pe crédible abakisi pour na kotalisa pole na likambo oyo kozala na représentant na bureau ya Seni et garantir victoire électorale ata soko mokete ata pona ba oyo batindi ba délégué na bango kuna te bakanisa te que échec na bango ekozala programmé kasi kokamwa makasi ezali kaka que président ya parti politique Mouvement pour la Libération du Congo Jean-Pierre Bemba Gombo copé sa position na ye juste après rencontre na bango na ambassadeur ya États-Unis na République démocratique du Congo Mike Hammer wapi basololaki sur situation politique ya RDC peut tenir la prochaine élection en 2023 sikoyo toloba nini qui est sorti na ye ezali influencé et pas ya Mike Hammer tondenge nini pour na diplomate américain États-Unis et s'engager ko soutenir fort ya ba congolais pour na faire avancer processus électoral transparent peu inclusif oyo ezali ko rassurer élection libre juste peu crédible na boye abakisi vérité sur ba inquiétude ya ba congolais nyonso wapi epai ba mitunaka pona nini mondele oyo atambolaka epai ya ba politiciens congolais alors que makambo ya République démocratique du Congo etali États-Unis ata soko mokiete boyoka ezali nzokande souci ya président Félix Antoine Tshisekedi oyo asingaki na bango observation internationale na makambo etali ba élection na République démocratique du Congo ezali nzokande yete. À partir ya lundi oyo boyeba ke mukwata ekosalema pona moto nyonso oyo azali kotambola na mutuka na nzela ezali na plaque bâchée to pe sans plaque d'immatriculation ezali bongo décision ya général Kasongo Borelio Luzolo azongi pona ba commentaire. Le commissaire provincial de la police nationale congolaise ya ville ya Kinshasa le général Silvano Kasongo asalaki communiqué moko mokolo ya vendredi 29 octobre oyo wapi epai ya annoncé arrestation ya batu nyonso oyo batambolaka na baroute ya Kinshasa na sens contraire mingi na bavoie publique na ba oyo bamesana na bango kotambola na bavoiture sans plaque d'immatriculation to pe ba plaque bâchée. À partir ya lundi 1er novembre 2021 la police congolaise a kokita na nzela pona kokanga batu wana nyonso sans exception. Esali mwa tango banda babandaki ko observer comportement oyo pe bamoni ke nombre moko important ya ba véhicule na circulation sans ba plaque d'immatriculation misusu pe na ba plaque voilée. Et comment kopesa pasi yata na embouteillage okomona ba voiture kokota na sens contraire ba kinwa kutu bakoma komituna soki batu wana nde bazalaka pressé to baleki batu nyonso na makambo ya kosala pour que babukaka mibeko ya nzela. Abaki boye soki bomoni voiture sans plaque d'immatriculation plaque voilée tope mutuka moko eza kotambola na sens contraire population bozanga te ko saisir la police pour la poursuite ya véhicule wana bakokanga yango ezala nani pe chauffeur ya voiture ya kozala sanctionné bakofuta amende ya pifo po mbala esima pa bandela te na yango biso po Congo mag topesi kaka longonya na le général Silvano Kasongo pour la décision oyo elebisaki déjà bakinoa komona bizaleli oyo na bavoie publique lundi 1er novembre oyo akotia mutu makasi kobima na nzela sans plaque to pe kotambo na basens contraire akomona bimambo kaka ndenge balobaka Duralex Cdelex. Na cadre ya découverte boyeba que ba reporter ya Pro Congo Magazine bakitaki kuna na entrée Mama Koko pona kosala découverte ya ba objet artisanal. Patricia Mananga témoin ya événement. Petite
ya petit Congolais bakomi kobungisa culture na bango pona o etali accoutrement surtout mingi na tango ya ba mariage coutumier to komona kopi kole ya ba culture mususu lokola ya ba Nigérien, ba Indien, ba Ghanaiens pe misusu alors que biso moko tobosana tope tobungisa elateli ya culture na biso pendant ba mariage coutumier alors que tokokaki pe ko valoriser yango ya kolata made in Congo na boye na cadre ya découverte oyo magazine na bino Pro Congo et koma kosalela bino toyaki awa na entrée makoko na commune ya Mongafula wapi epai tokutanaki na artiste Joyce Nsombi ye asalaka ba vêtements mapapa biloko ya matoi ba chaînette bakisa basaki artisanal na maboko kasi elekanaka ndenge nini eza rafia ndenge rafia so eza boye na décortiquant dans comme son chemise les papa éventail nyonso oyo esengaka tosala même chemise eza kuba eza marque kuba mais tosali bubu eza pe na pantalon nango tosala biloko ya boye so oyo na tissu ezaki tissu moko ya boye biso toya tocrée lo na maboko tosango nango na maboko parce que eza force eza naturelle. En tout cas, tobeleli ministère ya culture PR mingi ministre Philemon Mukendi na ko soutenir bilenge ya boye oyo bazali koluka ko promouvoir culture ya République démocratique du Congo à travers fabrication ya divers objets oyo tomona kaka exposition artisanale et sale makabisika moko kaka lokola na Hall de la Gombe soki bomeki pe koluka koorganizaka ba activité mususu na cadre ya ko découvrir ba nouveaux talents oyo esengeli ko promouvoir et koki pe lisusu ko tombo la culture ya République démocratique du Congo. Bakala mingi te inauguration ya bâtiment moko ya kitoko ekosalema na ye moko honorable Jean-Marie Lukulasi oyo azali ko continuer toujours na kotelemela bimela oyo azali ko bebisa bilenge ya mboka ba détail bolanda na commentaire oyo. À très bientôt ekozala bongo inauguré bijou ya bâtiment oyo bozali komona boye ezali nde initiative ya l'homme qui a la passion patriotique pe amikotisa na vision ya chef de l'État Félix Tshisekedi pona ko déboulonner la délinquance na vie ya bilenge ya mboka honorable Jean-Marie Lukulasi bakisela e double brassard. Ebake ndaku oyo ezali bongo siège social ya ONG G24 pe ekosangisa ba service ebele oyo ekosunga ba jeune ya Kinshasa lokola assurance maladie universelle, brigade ya protection de l'enfance, service social et d'insertion natina ya ko accompagner ba membre ya G24 pe lisusu service ya koteleme la phénomène bombe oyo ezali ko détruire jeunesse ya mboka yango ezali priorité pona e ya dema 40 ans de pouvoir Jean-Marie Lukulasi boyende ezalaka un homme social ezali nde oyo akabolaka muke azali nango na petit peuple kasi ezateke yo ya yoki papa social ozelaka kaka na moment ya ba campagne électorale po oyaka kokosa population na ba polo na ba 5000 francs angaye honorable Jean-Marie Lukulasi umela na ngwende na yo po ozali penza exemple à suivre ya boye penza ekosala eloko déterminé bato baoteka bombe tokolanda bango ntina suka Yambwete toyeba kokabwana na édition ya pokwa lelo tozali nde na page rose oyo botika to souhaiter joyeux anniversaire na Sandrine Mikwaya oyo azali bongo molandi monene ya magazine Pro Congo Mag bino moko boyebi kaka ndenge ezalaka 3 ntaba ekoliama na kwanga moko ekozala ya koinda makasi. Joyeux anniversaire Sandrine Mikwaya, happy birthday to you, mbotama elamu, que du bonheur. Toujours. Profite de ta journée, fais la fête. Amuse-toi, que Dieu te garde. Longue vie à toi. Merci. Beaucoup de bénédictions. Merci beaucoup, papa. Allez, sois béni. Merci. Check, c'est papa. Toujours. C'est mignon. Trop mignon. Joyeux anniversaire à toi, la tontine, la deuxième.
Bon comprendre que awande tozali ko atterrir na avion ya information ya pokwa lelo soki bo sepeli na édition oyo bo pesa merci mingi na équipe rédactionnelle le peu technique oyo bazalaki wana pona kosalela bino mosala kaka ndenge bolingaka pe botika to ebisa bino que confiance pe fidélité oyo bozali toujours ko renouveler et pas na biso yango ezali ko tinda biso to salela bino mosala kaka ndenge ezalaka kasi kote kuna eloko eza nango te awa mosala nde mosala maloba muke mosala ebele